Thank you, Almighty God, for your healing. You protect us against coronavirus. We gotta lift your name up. Your whole name is Jesus Christ. Here we go. Soki maladi dekonanga okodika, soki mokaka tamuyeba yokokangwama, okozi ya likolo ezali mpona yo. Ekolo Yesu yoko konga yoko konga losambo Nazotuna ba mama bazawa. Na presence ya Yesu. Busana, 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 mama, busana, mama, busana. Beta mololo. Massa joli, ebongana nanye. Massa joli yo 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 yo, ebongana Yesu. Tobinela, tobinela nanye. Tobinela yo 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 yo, tobinela Yesu. Bana mokandi bazali. Biso yeye na presence ya Yesu. Bana Petroni bazawa. Biso yeye na presence ya Yesu. Bana Petroni bazali. Biso yeye na presence ya Yesu. Bambola, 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 beta mololo. Bamona ko beba nanga, bamona beko bongana ngaye, bamona esheke nanga, bakomona ko to mama nanga, nazar jila potier. Azoba lusanga ye, nazar jila potier. Azopesa nga fombe, ai nazar jila potier. Azoba lusanga ye, ai nazar jila dive potier. Baluka, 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 baluka. Massa joli, ebongana nanye. Massa joli yo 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 yo, ebongana Yesu. Bana Petroni bazawa. Biso yeye na presence ya Yesu. Busana na mona yo. Biso yeye na presence ya Yesu. Busana, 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 busana. Bien-aimé, Balingami, avant toute chose, permettez que je rende gloire à notre Seigneur et Sauveur, à notre Dieu créateur, qui a voulu que toi et moi on soit en ces lieux ce soir. Je voudrais vraiment lui présenter toute ma gratitude, parce que sans lui,
on ne serait pas là où nous en sommes. Permettez que je dise merci à Adonai. Que je dise merci à El Shaddai. Que je dise merci à Jéhovah grand Dieu. Lui qui est au contrôle de toutes choses. Lui qui a la planète Terre dans sa main. Je lui dis grand merci pour tout ce qu'il est en train de faire. Bien-aimé, au nom de la servante de Dieu, la prophétesse Petroni Mukandi, et à mon nom personnel, je voudrais vous présenter mes sincères remerciements. Mes remerciements vont tout droit aux éminents serviteurs de Dieu. Merci mingi na basai na nzambe nyonso alokumu awa. Les éminents serviteurs et servantes de Dieu. Basai na nzambe ya mibali pe na basi. Qui sans eux, vraiment, je ne sais pas à quoi on pouvait s'en tenir. Ils ont été partout. Particulièrement pour les serviteurs de Dieu de Mombele, qui ont prouvé que nous sommes une même famille, la famille du Très-Haut, la famille de Jésus-Christ. Vraiment, c'est un exemple à suivre ailleurs. Amen. Amen. Nous allons lire dans les livres de Luc. Luc chapitre 4. Luc 4. Commençons à partir du 14e verset. Tokobanda na 14e verset. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. Jésus, revêtu de la puissance de l'Esprit, retourna en Galilée, et sa renommée se répandit dans tous les pays d'alentour. Il enseignait dans les synagogues. Il était glorifié par tous. Il se rendit à Nazareth, où il avait été élevé. Et selon sa coutume, il entra dans la synagogue le jour du sabbat. Il se leva pour faire la lecture. Et on lui remit les livres du prophète Ésaïe. L'ayant déroulé, il trouva l'endroit où il était écrit: L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour envoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Ensuite, il roula les livres, les remit aux serviteurs et s'assit. Tous ceux qui se trouvaient dans la synagogue avaient les regards fixés sur lui. Alors, il commença à leur dire: Aujourd'hui, cette parole de l'Écriture que vous venez d'entendre est accomplie. Bongo Yesu azongi na Galilée, atondi na nguya ya Molimo Santu. Sango na ye etamboli bipai nyonso na mboka wana. Azaki kotea na bandako ya lisanga, pe batu nyonso bazaki kokumisa ye. Yesu akendaki na Nazareth epai ye akolaki. Na mokolo ya kopema akoti na ndako ya lisanga ndenge amesana. Atelemi pona kotanga mikanda ya Nzambe. Bongo bapesi ye mokanda ya prophète Esaïe. Afungoli yango pe azue esika o bakoma boye: Molimo ya nkolo akiteli ngai. Nkolo aponi ngai pona mema sango malamu epai ya batu bakelela. Atindi ngai nayebisa na batu ya boloko ete bakobimisa bango, pe na batu bakufa miso ete bakomona lisusu.
nasilisa pasi ya bato baza konyokwama mpe nasakola ete tango ekoki oyo nkolo alingi kolakisa bolamu na ye. Na nsima Yesu akangi mokanda wana azongisi yango na mosali ya ndako ya lisanga pe afandi. Batu nyonso bazalaki na kati ya ndako ya lisanga batali ye nye. Bongo Yesu abandi koloba na bango boye: Nzambe akokisi makambo oyo lelo, bobele na tango nazalaki kotangela bino yango. Amen. Amen. Acclamons la parole du Seigneur. Je Je voudrais dire encore à quelqu'un que Dieu aime Mombele. Dieu connaît la situation des gens de Mombele. Dieu sait que ses enfants sont à Mombele. C'est pourquoi il m'envoie vous dire que Jésus-Christ est sauveur. Alléluia. Amen. Jésus signifie Yesu elingi koloba Dieu qui sauve. Nzambe o azobikisa. Christ signifie oint. Christ elingi koloba mopakola moponami. Mais dans les passages que nous venons de lire, Kasina makomi to tukotanga qui dit que l'Esprit de Dieu m'a oint, aviete molimo na nkolo ekiteli ngai. dans certaines traditions, Na makomi mosusu on dit l'Esprit de Dieu m'a désigné. molimo na Nzambe eponi ngai. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Balingami, Jésus, comme d'habitude, comme un tout juif qui se respecte, Yesu na momesano lokola muyuda nyonso ya solo est solo. entré un jour dans les synagogues, Mokolo moko akoti na ndako na lisanga. les lieux où on adorait Dieu. Bisika babanda ko ngumba mela Nzambe. Et ils avaient l'habitude de faire la lecture de la parole de Dieu. Bazaki na momesano ya kotanga liloba na Nzambe. Il a déroulé les rouleaux. Afungolaki mukanda wana. Il est tombé sur le passage d'Ésaïe 61. Pe akomi na isika ya Esaïe 61. Il disait que l'Esprit de Dieu m'a oint. Oui, banda koloba ete molimo na nkolo ekiteli ngai. L'Esprit de Dieu m'a désigné. Molimo na nkolo eponi ngai. Alléluia. Je voudrais dire à quelqu'un, Nalinga koyebisa mutu moko. que tu sois homme ou femme, Ozala mobali to que tu mwasi. sois enfant, Ozala mwana. tous nous avons un ennemi. Biso nyonso tozala monguna moko. Nous avons un ennemi. Tozala monguna moko. Cet ennemi, Monguna wana. ce n'est pas ton frère, Azande kuna mobali ce te. n'est pas ta soeur, Azande kuna mwasi ce te. n'est pas ton oncle, Azando kona ce yote. n'est pas ta famille, Azali bota na ce n'est yote. pas ton quartier, Aza quartier na ce yote. n'est pas ton avenue. Aza balabala na Cet yote. ennemi, Monguna wana. c'est le péché. Eza lisumu. Je dis bien encore que cet ennemi s'appelle le péché. Abi monguna wana kombo na ye lisumu. Le péché Lisumu te met en inimité avec Dieu. donc ezo chao na bokabwani na Nzambe. Le péché Lisumu empêche la main de Dieu ezo pekisa loboko na de Nzambe. faire quelque chose dans ta vie. Esa lelo ko moko te na bomoi na ye. Le péché Lisumu fait que dans tes plaintes et tes gémissements, ezo salete na kolela lela na yo. l'oreille de Dieu soit sourde pour entendre. Litoi na Nzambe ekangama eyokaka te. Et nous devons faire face à cet ennemi-là. Esengeli to telemela monguna wana. Alléluia. Amen. Il continue en disant, Azoko bazoloba et aux aveugles le recouvrement de la vue. bao bamonaka te bakomona. Amen, amen. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Balingami kati na nkolo. qui est aveugle? Nani wa monaka te? Nani wa kufa Il y a les miso? gens qui ont des yeux, Ezana bato bazana miso. mais qui ne voient pas. Kasi bazomona te. Alléluia. Amen. Pour voir, Pona komona il faut connaître Jésus. esengeli koyeba Yesu. Parce que seul Jésus est la lumière du monde. Yesu ye moko nde pole na mokili. Si Jésus n'est pas en toi, Soki Yesu aza kati tu na es yo dans te, les ténèbres. oza kati na molili. Les ténèbres, c'est quoi? Molili eza nini? C'est toute ignorance Ezali kozanga koyeba nyonso. sur Jésus. O etali Yesu Tant likolo que na tu ne Yesu. connais pas encore Jésus, Tangu yo oyebi nanu tu Yesu te. vis dans les ténèbres. Oza kobika kati na Voilà, molili. Jésus vient, Ali Yesu il aye. dit je suis là, Alobi nazawa. pour que ceux qui ne voyaient pas Po ete bao babanda komona puissent te. voir. Babanda komona. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen.
Alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Balinga mikati na nkolo. Quelle bonne nouvelle, bien-aimé. Sango malamu Toi balinga qui ne mi. connaissais pas encore Jésus, Yo muto yebaki nanu Yesu je te. voudrais te dire que toutes ces choses Alikuwa biso ete makambo ne se nyonso. passent qu'en son nom. Ezo sale makana Ça kombo ne na. se fait que par lui. Ezo sale makana Je nzela na. voudrais dire à quelqu'un qui m'entend Alikuwa mutu moko azolandanga. qu'il n'y a pas d'autre intermédiaire. Donc mosangisi Il n'y a mosusu pas d'autre azate. chemin. Nzela mosusu ezate. Toi qui demandes ou qui cherches Marie Yo mutu ozosenga to lukaka Marie. pour qu'elle intervienne pour toi. Oye akotela alobela Je yo. te dis que c'est une erreur. Na biso ete ezali Tu es libunga. dans l'aveuglement. Oza kati na kozipa mamiso. Marie est morte. Marie akufa. Elle attend la vie éternelle Azozela bomo ya seko. comme tout le monde qui est mort. Lokola batu nyonso bakufa. Alléluia. Amen. Tu n'as pas allé chercher le salut parmi les morts. Okoki kokende koluka lobi kote na bakufi. Je vais te montrer quelqu'un Nakotaliso mutu moko. qui a tout vaincu. O alonga Qui nyonso. est allé au-delà de la mort. Akenda koleka Qui a liwa. vaincu même la O mort. alonga liwa. C'est Jésus-Christ de Za Yesu Nazareth. Kristo wa Nazareth. Ce que je veux dire, Nalingi kolobani. que Jésus-Christ Yesu Kristo est incomparable akokani na mutu te. parce qu'il a vaincu la mort. Oya alonga liwa. Nous ne pouvons le comparer à personne Kokanisa na mutu te. parce qu'il est ressuscité. Oya asekui. Il a vaincu la mort. Alonga liwa. Le salut Lobiko. devient opérationnel Lobiko ekomi na musala. quand on parle de la résurrection de Jésus. Tango bazolobela lisekwa na Yesu. La croix rend possible le salut. Ekulusu ezomema lobiko. Mais la résurrection Kasi lisekwa rend le salut opérationnel. ezokomisa lobiko na mosala. Tu peux chercher partout. Okoki koluka bipai Tu peux nyonso. sillonner partout. Okoki kotambola bipai Tous nyonso. ils sont morts. Bango nyonso Ils bakufa. sont pourris dans leur tombe. Bakufa na nkunda na Mais dans bango. le tombeau de Jésus, Kasi na nkunda na Yesu. il est vide. Eza pamba. Il est vide. Eza pamba. Il est ressuscité. C'est quoi? Laisse-moi te dire Tikana yebisa yo. que ceux qui étaient morts dans ta Oyo vie kufaki na bomo ina yo. vont reprendre vie Tengenezonga na bomo au oyo. nom de Na Jésus-Christ. kombo na Yesu Kristo. Si tu crois, Soko ndimi. si tu l'acceptes, Soko ndimeli. non seulement que tu auras la vie maintenant, Okozwaka lobiko sikoyo te. bien-aimé, Balingami. tu auras ce que les féticheurs ne peuvent pas donner. Okozwa oyo banganga bakopesa te. Tu auras ce que les marabouts ne peuvent pas donner. Okozwa oyo bamarabu bakopesa te. Tu auras ce que même les chefs de ton village ne peuvent pas donner. Okozwa ata oyo bankumu na mboka na yo Tu bakopesa te. auras la vie éternelle. Okozwa bomo ya seko. Est-ce que tu acceptes? Ondimi. Est-ce que tu acceptes? Ondimi. Et tous se sont limités aux choses de ce monde ici. Bango nyonso basukaka na makambo ya mokili Mais oyo. Jésus-Christ Kasi Yesu Kristo est allé au-delà. aleki wana. Il a non seulement donné la vie Apesaki ya bomo à te. ceux qui l'avaient perdu, Na baoyo mais babukisaki il a yango. encore donné la vie éternelle. Apesi pe bomo ya seko. Est-ce que tu l'acceptes, bien-aimé? Ondimeli ye molingami. Est-ce que tu l'acceptes? Ondimeli ye. Si tu l'acceptes, Ondimeli ye. la vie est entrée en Bomo toi. ekoti kati na La yo. condition a changé. Lolenge no la kozala Les chaînes bongwani. sont tombées. Minyololo ekwei. De grands changements se sont opérés dans ta vie. Bangomona minene esalemi na bomo ina Je yo. déclare haut et fort Natatoli ete. que Jésus-Christ est à mon Yesu belé. Kristo aza na Et mombele. mon belé doit être sauvé. Mombele esengeli ezwa lobiko. Pour quiconque qui a entendu cette bonne nouvelle Mpona oyo nyonso ayoki sango malamu et qui oyo. a accepté Jésus-Christ dans sa vie, Andimeli Yesu Kristo na bomo ina ye. sa vie a changé. Bomo ina ebongwani. Il est passé des ténèbres à la Mwana lumière. molili aye na pole. Sa vie a Bomo ina changé. ye ebongwani. Désormais, Obanda lelo. désormais, Obanda lelo. tu es devenu citoyen céleste. Okomi mutu na lola. Désormais, Obanda lelo. ton identité a changé. Lolenge na kozala ebongwani. Désormais, Obanda lelo. tu es une personne respectable. Okomi mutu ya limemia. Oh là là, bien-aimé dans le Seigneur, Balingami kati na nkolo. laisse-moi te dire Tikana yebisa yo. que désormais, Obanda lelo. Jésus prend le contrôle de ta vie. Yesu azwi contrôle na bomo ina Parce yo. qu'il s'est chargé de tes maladies. Oye amemaki bokono na La yo. Bible dit Bible ezoloba. que dans ces maîtrises, Na bapota na ye. il y a ta guérison. Lobiko no ezali. Tu es guéri Ozwi lobiko. là où tu es, Esika quelle ozali. que soit la provenance de la maladie, Atako bokono eutaki wapi. quelle que soit l'origine de ta maladie, Atako bokono no eutaki tu wapi. es guéri Yo ozwi lobiko. au nom de Na Jésus-Christ. kombo na Yesu Kristo. Laisse-moi dire à Tikana quelqu'un yebisa mutu moko. que les affaires que tu faisais Misala yo banda parce kosala. que tu as accepté Jésus-Christ, Olo nimeli Yesu Kristo. aujourd'hui, Obanda lelo. tu iras de progrès en progrès. Ekofuluka ekokende Parce que liboso. Jésus t'a affranchi. O Yesu Kristo Jésus akangoli yo. t'a Yesu libéré. Kristo akangoli yo. Que mon Dieu te bénisse. Nzambe nanga apambola yo. Haleluya. Amen. Nani mokonzi?
Nani mokonzi? Soki Yesu aza mokonzi betele maboko makasi. Bien-aimé, Yesu masi aza mokonzi. Yesu aza mobikisi. Biso nyonso tozaki bato ya kokufa. Mutu moko ta azalaki na bomoi. Ezaka na mutu moko. Bible lobi ete il est le chemin, la vie et la vérité. Bible ezotalisa biso depuis jardin d'Eden. Mwasi aliaki mbuma tango ayoki yango elengi apesi mobali na ye pe alie bango nyonso mibale basumuki. Lelo soki tozomona pasi na mokili, soki tozomona kufa na mokili, eyaki na nzela ya mwasi oyo aliaki mbuma apesi mobali bango nyonso mibale basumuki bakomaki musika na Nzambe. Bible ezotalisa biso ete kaka na jardin d'Eden Zambe aye akutanaki na mwasi te me atunaki mobali. Oza wapi? Mobali alobi ete mwasi oyo pesi ngai alie mbuma oyo opekisaki biso ngai pe na lie yango tobatami. Mutu moko aloba mena bien. Mutu moko aloba mena bien. Zamba tuni mobali. Oza wapi? Na batami. C'est-à-dire mobali azaki nesika oyo abanda kokutana na Nzambe. Zamba ya tali amoni ete. Lelo bato ebele bazo profiter pona kolobe ete Zamba zate. Je vous dis la vérité, Zamba zali. Zamba zali na o nyonso azali koluka ye na motema na ye mobimba. Bible ezotalisa biso mwasi aliembuma pesi mobali bango nyonso mibale balie basumuki liboso na Nzambe bakomaki musika na Nzambe. Zamba ye koluka nyama moko abomi ye apesi bango poso ya nyama wana balati pona ko zipa borumbu na bango. Bien-aimé dans le Seigneur, malgré ça mutu azalaki ne sengote, malgré ça mutu azalaki na pasi, malgré ça pasi ekotaki na mokili, injustice ekotaki, bolamu esilaki, kolela mitelengano pasi na pasi. Bien-aimé nazoyebisa bino ete mwasi akomaki lisusu na valeur te et pourtant balaki bango nyonso mibale mbuma. Kaka na kotala na bonzambe Zamba tindi ba prophète atindi bato ebele na mokili yao baye basakoli mutu tandimaki. Bato wana bazalaki incapable ya kobikisa bato. Bato wana babandaki pe kosumuka ndenge pe bato basumukaka. Mutu moko ta alataki likambo ya mutu. Mutu moko ta bandaki kokoka kolata likambo na mutu. Zamba ye kotala lobi non. Cette fois-ci, il faut nga moko natika bokonzi na likolo na yana mokili na kufela moto aya poni mwasi. Mutu moko aloba amen. Mutu moko aloba amen. Aponi mwasi moko kombo na ye Marie. Zamba koti kati na nzoto ya mwasi oyo. Mwasi azalaki na importance te. Mwasi azalaki na valeur te. Mwasi azalaki rejeté. Mwasi azalaki abandonné. Cette fois-là, Zamba koti na nzoto ya mwasi. Zambe oyo azwi nzoto ndenge yoza na nzoto wana. Zambe oyo akoli na libumu ya mwasi pendant 9 mois, bien-aimé. Mwasi akeko bota aboti mwana. Otozote ya bino lelo. Jésus-Christ, il est le roi des rois. Jésus-Christ, il est le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout-puissant. Bible l'obiete, il est venu parmi les siens bandimela qui était. Est-ce que mutumoko ko loba nanga amen? Loba amen a bien. Loba lisusu amen. Yesu aye. Ayaki ndenge nini? Abotamaki ndenge mwana abotamaka. Akoli ndenge mwana kolaka. Alataki ndenge mwana alataka. Na simanango Yesu tango mission na ye oyo azali Nzambe kati na bato ekokaki ifala kufa ne kulusu. Tango akufi ne kulusu, bien-aimé, Bible lobiete mobali nyonso ya botami na mwasi. Mwasi nyonso abotami na mwasi. Oyo abotami na lien héréditaire. Oyo abotami na maladie héréditaire. Oyo abotami na sorcellerie. Oyo abotami kati na fétichisme. Oyo abotami kati na magie. Tango ye akoza l'esclave ndenge bauti kote ya biswawa. Soki alobi kaka iyo na kombo na Yesu. Oyo nyonso ekangaki ye ezofungwama.
l'esprit du Seigneur m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres. Bien aimé, cause à la pauvre, et ça cause un gambongote, cause à la pauvre, et ça lui cause à la famille, ya bandoki. Kobota manalibota bandoki. Pe koboya kontimela Yesu Kristo mokonzi pe mobikis. Yo muto yena poko na lelo. Ndimela Yesu. Vina yo ko changer. Ndimela Yesu. Likambo ya kozala kobikisama. Etali mwasite, etali mobilité, etali mutu nyonso ya sa conscient na vina ye alobi ete nazana libala ya katovanda nasala ke kobo nazana kati na misala molili. Aujourd'hui je prends la décision na lingi biloko yote na lingi na vivre vie ya malamu na sepela pe batu nyon ndenge batu nyonso bazo sepela kozala pauvre. J'insiste, ezala kaka te kozanga mbongo. Kozala pauvre ezali ete ozana famille ozawana na libalo yo vandiwana mobali ozana ye wana ozobenge sheri. Est-ce que mobali nayo? Bible lobi ete bana boto sababoti na minito mususu telemi esika wana okimi ndako na bino ozotelengana na nzela ozana papa ozana mama okozala oza mwana etike ozalaki epa noko alobi na yo kobanda lelo longwa na ndako na ngai me na oyebisa yo Bible ezoloba ete soki bisika oyo yo zali okomi na suka ye azali nzambe oyo atelemaka na suka na baoyo nyonso bazali koluka ye. Position na yo eza ndenge nini? Maladi nini oza nango esilaka te? Situation nini oza nango esilaka te? Melelo nazobenga yo yake pa na Yesu. Soko ye pa na Yesu maladi na yo ezosila. Soko ye pa na Yesu situation na yo ko changer. Soko ye pa na Yesu na motema no mobimba. Mwaso ya bandaki kotanga makila Bible lobi ete ayokaki. Nazo ebiso ete ndoki akoki kokanga makolo. Akoki kokanga mayele na yo. Me matoi na yo kokanga yango te. Denge na zolo bao. Ozo yoka ete yaka epa na Yesu. Situation na yo eko changer. Tu auras la bonne santé. Oza maladi yaka libosoa. To sambela. Tozo kende na koshite. Yesu masi azali mwana na nzambe. Yesu masi azali nzambe. Yesu masi azan kumuna bankumu. Soki oya oza maladi yaka. Ondimela yete. Ondimateke yako sala. Lelo azo sala. Bien aimé. Simba bisike zo sala opasi. Soki obotaka te. Simba na matrice na yo. Na libumu na yo. Bible zoloba. Bien aimé. Soki na telemiao. Eza bona situation na yo. Simba bisike zo sala opasi. Lelo Yesu okondimeta azali nzambe. Zambo ya botama denge mutu botamaka. Zambo ya nzoto mutu pour que mutu nyonso oyo atasi akufi tango akotalela ye akobika. Maladi na yo quel que soit kombo nango soki uti na maboko ya bato na zoloba nango bima na kombo na Yesu. Na lobi simba bisike zo salo pasi. Na minito loboko na nzambe zo tambola. Loboko na Yesu lisekwa. Yesu mobikisi. Yesu oya tangola. Ozobika na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu oya kufaka sima mikolo misatu. Asekwa azana bomba oyi. Ataba siba kundaki yo. Balobiete yoko kufa sida. Yoko kufa maladi wana. Tomona ndenge yoko sala. Melelo Yesu alobi yaza mobikisi. Azamo konzi na yo. Azamo bikisi na yo. Tozo sambela na yo. Loba ndenge ngana zoloba. Loba nkolo Yesu. Loba makazi. Loba lisusu. Kolo Yesu. Bikisanga. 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 Loba lisusu nkolo Yesu. Kolo Yesu. Omoni ndengo zoloba wana. Lokondima na yo. Miyom eko disparaître. Ezo disparaître. Maladi ozanango ezo disparaître. Na kombo na Yesu. Loba nkolo Yesu. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Bikisanga. Bikisanga. Bikisanga.
bikisanga kolo Yesu, kolo Yesu, kangolanga, kangolangai, kangolangai, kangolangai. Na lobi simba bisikezo salopasi okolongola soki na lobi longola kolo Yesu Masia na yebiete yo ozali sekwa ozape bomoi nazobelela yo mokonzi na milimo nyonso simba mitema oyo esili kozokisama typhoid malaria sida esili kosukisa nzoto pesa bomoi na nzoto kangola mitema kangola nzoto na kombo na Yesu Kristo nazobenga na milimo nyonso mabe oyo ekangi nzoto na yo nazobenga na milimo nyonso mabe oyo ekangi molimo na yo puissance nyonso ténèbre oyo ekangi nzoto na yo nazobenga nango bima na kombo na Yesu, bima na kombo na Yesu, bima na kombo na Yesu. Lobiko efekota, lobiko ezokota, lobiko ezokota, lobiko ezokota. Kangola mana kombo na Yesu, kangola mana kombo na Yesu, bika na kombo na Yesu, bika na kombo na Yesu, bika na kombo na Yesu, kangola mana kombo na Yesu, kangola mana kombo na Yesu. Molimo mo santo, kita, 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 molimo na moto, kita likolo na moko na moko. Pesa ye bomo ya sika, pesa ye makasi, pesa ye makasi. Maladie nyonso disparaître na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo. Sala mouvement we kokaki osala te. Bien-aimé, sala, sala mouvement we kokaki kosala te. Sala mouvement kokaki kosala te. Soko kokaki kosote te sote. Soko kokaki kongunzama te ngunzama. Ngunzama lisusu. Ngunzama lisusu. Zalaka esika wana. Siko mutu nyonso oyo atelemi awo ozokende koyamba Yesu mokonzi mpe mobikisi na yo. Loba nkolo Yesu kobanda lelo nayambi yo ozala mokonzi mpe mobikisi na ngai, mpe ozala mobikisi na ngai. Kobanda lelo natiki vi nyonso ya mabe, nalingi nazala mwana na yo, yo ozala papa na ngai. Kolo Yesu nayambi yo, nayambi yo ozala nkolo na ngai, mobikisi na ngai, mokonzi na ngai. Ondimi ete Yesu Kristo azala mokonzi na yo, ondimi ete azala mobikisi na yo. Siko kitise maboko nona ebisa yo na yo moto yao na oyo zakuna. Kobanda lelo likambo ya salut etali mwasi te, etali mobali te, etali mutu nyonso, mwasi nyonso, mobali nyonso andimeli Yesu Kristo. Omoni ndenge olobi nkolo Yesu ozala mokonzi na ngai, olabi ndai olobi ete ngai na masumu toboyani to divorce. Kobanda lelo otika via masumu, otika via komela masanga, otika via mabe, otika via kutime, otika babitidi ya mabe. Olande Yesu Masia ndako zala mokonzi pe mobikisi na yo. Mon frère banda na sero ya zana katika jao oya latela maruji kage siga za wana bando bela nini yo nino Yesu asalilie aloba na ukide ozampota lokolo ubanda utambola te atambolaka simba pota wana ondimi ete Yesu azali sekwa, ondimi ete Yesu abikisaka, ondimi ete Yesu akangolaka, ondimi ete Yesu apesaka bomoi. Yesu wana limbisa yo, Yesu wana apetola yo, makila na ye petola bomoi na yo. Soki ondimi yango telema siko normal.
tambola okende pa frère zao frère atelemi ao osala tour tambola normalement ma soeur zonga lisusu ondimi ete yesu abikisaka soki abikisi yo betela ye mololo yo moko e nalingi osote 3 fois. Thank you, Almighty God, for your healing. You protect us against coronavirus. We gotta lift your name up. Your whole name is Jesus Christ. Here we go.